Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Kisole ina ya tena mane mumbandwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbate. Mwana pita kukongo. Mwana pita kukongo. Kukongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbate. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mwenyika. Kayatela mane mumbate. Kande kukongo. Kande kukongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Matondo mingi mama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo talabiswana toyeli susu en tout cas na après-midi ya lelo. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa yambo ya mposo mokolo mwa lendi mokolo mwa tukumisato ya sanza libwa mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mine na miniti tukumi bale na misato e ngoloba ete ngonga ya mibale na miniti tukumi bale na misato ya sima nzanga. Ezali wabino mbuta bopere bobala elingi koloba malamu koloba. Toye en tout cas bama batata bandeko poto sulula en tout cas na après-midi ya lelo bama batata bandeko lokola ngunge pesa meli biso bama batata bandeko. Topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Vous partagez Congo Bololo, en tout cas, na baimboka pona été awa ezali solo pena en tout cas éveil patriotique. Et si ka toza ko lamusa bato pona été toko ka solo pena en tout cas ko simba mboka mabele na biso o bakoko batikala biso solo pena na maboko na biso ba batata bandeko. Lelo toko solo nini. Lelo en tout cas tozali solo pena en tout cas na Congo Dieto 3729 kotomisato na Kamasambo na tukumi bale na Libwa. Et par après les grands maîtres Fumbomanda Semi azali ko s'adresser solo pena en tout cas na peuple congolais wapi nationalisme na bino. Tokotanga toyeba nini oyo le grand maître Fumbomanda Semi akomi na kati na Congo Dieto oyo ba tata bandeko au plaisir ya baimboka bama tata bandeko bakolo Congo. Alors na yango bama batata bandeko balande ya Congo bololo. Avant to kenda kuna tozali solo pena en tout cas na message il y a combattants résistants, il y a des combattants résistants
bama tata bandeko donc ye en tout cas atini message na ye bomonaki yango message na ye d'ailleurs kutu na partageon na baimboka pour sentir vraiment donc elobeli ya moto oyo azali solo mpenza blessé na makambo oyo eza koleka na kati ya Congo yango toza koreli yango na kati na Congo bololo bama tata bandeko mpona baimboka bakoka mpe koyoka à travers Congo bololo bama batata bandeko alors bongo tokoka kozonga mpona ete tokoka koanalyse solo mpena en tout cas Congo dieto oyo le grand maître Fumbu Mwanda Nsemi akomi awa totransmetaka tout simplement message non pas ya bandeko na biso oyo bazali ba vrai nationaliste bo baza ba vrai patriote oyo baza kobundela mboka baza kobundela mpona ekolo nde message na bango tokolekisa awa oyo baza kotelemisa baza kogalvanize la foule nde message na bango tokotransmettre yango ana kati ya Congo bololo lokola ndeko oyo compatriote oyo toza kotransmettre message na ye na kati na Congo bololo tolanda yango solo mpena en tout cas na bokebi nyonso bama batata bandeko en tout cas ata volume ekozala moke kuna epai na bino bokozwa yango botelemisa solo mpena bofungola solo mpena volume makasi mpona ete bokoka kolanda yango malamu bama batata bandeko bana esanga tumatu alors tolanda nano maloba ya compatriote oyo biso nyonso tolanda yango na bokebi nyonso bama batata bandeko bamindele bayi babiso baor badiama ale biso soki totanga bible ezo frene biso topesa toka kalme babimaka pacifique te kabila azobima pacifique te azoboma bato kabila azobima pacifique bima na motu te mbelini yo mpe cuka moto mbeli kobomeza yango lisumu te poso koboma yangi lisumu me babelge babima ata babibon me babelge bakoma bakoka mpo aboma biso mingi babelge abomisa bana colonisation belgique yango eza nonka ye mona babelge nzambe afashele babelge te oboyi bacongolais sikoyo alebile to bakoma bakoka obeli loko mo esami na belgique ale mokili ko bobangaka ate bangaka nzambe mposo osali mabekeya babomaka bato kaka mabomi komela isekuna rwanda yango na batongo na mbongo ya koboma bato ya tongiti donc biso congolais so tobomika nde yesu yango na nzambe bafashele biso mon cher tosala revanche mon cher revanche ya nzambe mo revanche pourquoi revanche ezalaka revanche yaka suite nde basala biso bobisala bango revanche kobomeza nango lisumu te mpo soki lisumu antuka mbele babelge nyonso basila nde baboma biso banda colonisation te lelo barwande kabila avandi 18 abomi combien ye wana mandefu apemba akomi kutu sante vala konda ata na makende abomi batu abomi kuna bachef coutume eta mandefu akomi kutu millionnaire sikoyo donc kobomeza nango bien kobomeza mabe te surtout biso nde toboma donc défense ya mboka na biso fo totiyo bango ti barwande fo amona revanche epuis makambo baafrika nyonso oyo africaine union oyo sadek oyo baoni fo tolongwana na busoba wana mpo oni eyaki kobatela kabila te 18 ans pays moko ekondane kabila te moto asali mabe na mono ete kabila za te moto atue lokola kabila za te meme sana bisana bomo lokola kabila te bakitile na vio babomi kadafi asali mabedi kadafi na kabila na moto amove kabila no ti oni eza wana efandi nie oni baza plein na congo wana bazo defendre ata congolais te na beni baboma mponi oni kefanda na beni te efanda bavillage wana ebatelaka bata beni oni batueur na biso congo fo tobimana na boganiso biso bana nyonso tolonga na biso tokovivre koleka bango meme na bazamba na biso tokovivre biloko toliaka utaka libanda te lokuta bango nde bavivaka na congo biso vivaka mpona libanda te mokili nde vivaka mpo na congo doso tovandi congo na biso topesa so bango nyonso te bango nde bakoma bapoivre yango nde kimbanga baki mondele akoma moto mwindi mpo tokanga biloko na biso topesa bango te bango bavivaka mpo na biso biso evona biloni tovanda dama so taka rwanda obe ekutaka etats-unis bo etaka europe bango bazovivre na barichesse ya biso nde bana yango bazokoma minene baolia bien na bapoto bana bango biloko na biso mosher fo tobima na violence mambo ya pacifique akosa biso te pacifique okenda bia kabila saka pacifique kabila na mundiki batika bato na beni mwana mo mokasani ere batute na libuka wana babengaka pacifique mosher tobima na violence to totuma bandako na bango toboma bango mpe nde babomi biso bakimbuta bavandaka na kino bavanda tomona bo baleka na baconcert na de policier bapepe tovanda nie camprete kotuma baeglise ya bapasier wana to kotumba ngo esalaka rien mpo tosambeli bana tokomi na baage ba 50 ans église esali rien na congo rien yesu yango bakitaka te akoya mpe na congo te mpo soki yesu azalaki na congo fafashali barwandais makambo osala correct babina so na bible ni yesu alingaka bana siko bana batuta na mabuka wana na kata na ise donc bana te bana batuta na mabuka do yesu okipe bango takipaka bana israel na bana mindele moshe totika biso bana bamobale so wana babible la so pongi mpena tokonsulte totumba babible tosambela banzambe bakoko na biso tota fox bakoko na so bakufa na sa mabele tokipaka bango te kaka kotangaka bajacob badaniel oyo bafanda na mokili ya israel bajuif baoyiba biso pete bajuif oyo biso kosaka chef bajuif baoyiba na kongo te mbongo
na soso na kati Israël bakimu na badiama na ba oh na Israël bakimu na badiama na ba oh na ba kolta elo kala kunete bazo na Congo bako sabino ba juif nzamba lingi ba biso mbongo tete nzamba linga biso pese so bomengo biso siko to tika tozo mikanda mindele ekomi richesse na biso badiama so to beta ngokara biso beta wela badiama na ba oh wane mindele ba wela biso beta wela ngo so ma to ko mapeki soko bango monsieur le tika biso bana ba bible papa bana to komi le botu tangi bible ko besa bible sa yote bible ko pesa ke mwana ba onde bakima bible ko to tangi bible ba onde bakimi ube prier mo ba onde bakimi bango ba boma ba bomi ko tina basango l'église pour comprendre que basa man fu biso ba peuple fu za man fu nde ba okima to la na ma félix ba sote ko piso o politique Mandela osala yo ko ni sud afrique na biso ndenge moko o mo na sud afrique nde basalati kana tina costume na basulu on ndiye ba ko na rate bata ko mi kamo sud afrique ba ko mi to keta mbala moko ya biso ko mi mutu ba ko na moko na Félix ba ite Félix am taba wande to ko sa Félix ko mi wande directement ça le savoir Kabila amno sekate Kabila ko maki mama wa mande fa pima ko mi mama ko tambula pour ko to kima akomo seka sous le donc Félix a pesi pena pesi panda na yo donc Félix a sa schéma balkanisation yem taye ko si sa balkanisation bien avec Félix au mona Rwanda moko ta okete abana mo sa Rwandese ya tuti donc ba les semeke na Kabila Robert Roi Kagame Museveni mais c'est clair yo ennemi à Congolais ko le na ndako na ye ça que n'est pas Museveni ba lié ba se ka ba beti mapoko na laxini abi Museveni ke bimana Congo tika ba richesse Congo bimisa ba soda na yo ya ko na Museveni bon ye Félix mutu mwana mabundi minene yo azali babe moko na vie na ye ba mort ne so Congo ke na mutu na ye eni lettre mo batanga te so diplôme na boboto te akosa na Belgique institut ba sala so ki droit ya to kosa sali commercial c'est un bourrique c'est un menteur et puis la Congo na biso to koma kaka donc le kuta vérité que yati kaka le kuta élection le kuta ba suite comment va marcher les bandes contre il faut demander groupe va marcher les États-Unis pour Félix la bonne Europe va marcher pour Félix bazati va tout contre les autres ça tricher à ça pris ça 100 fois à ça ne la pas watté na ba to ba botika ya sala osani pour parlement de soit du décès que les gars na parlement la majorité va gagner. Et ça, on va payer tout ce qu'il y a à sa majorité dans le Parlement. Dans le Sénat, il y a été défense, il y a eu tout ça. Donc, justice, ce n'est pas Batouana, Dieu Mindonga, là, Mouyambo, côté la prison, car le pas dans la prison. Ah, mon cher, en tout cas, il faut soulever la populaire, mon cher. Non. Ce qu'on dit, Ndoki va gagner la gagne, Ndoki va bombarder ma banga. Le gouvernement satanique, tout le monde a tout, n'a pas fait qu'un ignoble, satanique, va moutonner, va consommer son peuple. Peuple faut te soulever. Moment Burkina Faso va s'arrêter dans la bande sur Burkina Faso. Et comme un niais va mettre un peu ce qu'on a dit que qu'on a sur les femmes populaires. Donc biso peut tellement mon cher. Donc comme il n'a pas qui ça va kanga biso, va kanga ba Congolais, va kanga biso libela. Té wala mboka na biso mon cher. Faut que se soulever. Man au moni au muta peuple de son nani. Bomaye, ça na moi le côté. Et ça n'a pas les sumuté. Faut moi les sumuté, bon ba boa ma so mo mta boy mta kufi. Ba boy mta kufi to kena paradis nansa kenda ya au na paradis ya Congolais bilo yebi au de paradis so ba Congolais tena au de paradis ya bosa calme nani paradis to ba kana France to na mnuka so paradis voilà bama batata bande ko balandi ya Congo bololo voilà message ya un compatriote vraiment o azali tellement révolté na maimazali ko lekana Congo bama batata bande ko bana isanga atimati message esengeli moto babengi soro pena en tout cas Bosembe ayoka yango parce que Bosembe a comme architecte n'est-ce pas il y a défendre n'est-ce pas l'indéfendable Bosembe a comme donc architecte n'est-ce pas il y a défendre n'est-ce pas donc l'occupation ya mboka na biso donc musala journaliste ezali sona penza ko telemisa ba imboka pona ete ba s'occuper na mboka na ba tala makambo de kwa za kolo so tango eza kokwea na matoi ya baimboka bako se revolter pona ko récupérer mabe na bango mais Bosembe lokola baza na culture na bango ya bamongo ya koyemba jalelo kaka ndenge moko na makolo ko tambola ayembeli politika na mbe jalelo siko ekomi tour na ye ya koyemba donc monsieur Chilombo jalelo bama batata bande ko bana lisanga atimati Bosembe bo boycotté kota la chaîne na ye ezali se chaîne ya occupation bama batata bande ko bana lisanga atimati esengeli totala ba oyo ba journaliste oyo baza koloba makambo ya mboka soko moni kaka journaliste oyo aza ko soutenir biloko ya mabe
azali ennemi ya mboka na biso bama tata bandeko. Entre autres Bosembe alias Christian. C'est un ennemi ya mboka na biso bama tata bandeko bana isanga timati. Hein? Donc azomona pena ndeko na biso Chilombo a koti pena na kati ya matiti, a koti na likopa ya koteka mboka, mais ye aza koya donc ko tia biso matoi pasi, hein? Ya ko betaka ba jalelo na yeba mama tata bandeko bana isanga timati. Toyebi te ndenge ya bato modele oyo bama tata bandeko. Est-ce que makambo ndeko ya lobi est-ce que ezali makambo ya lokuta? Hein? Hippolyte Kanambe c'était tout Rwandais, mopaya. Et tout le monde est amène à Mouklia Europe, bah yebi très bien que moto na za mopaya. To imposa yekuna po appuyer mboka wana. Yo lobi ozali journaliste ya mboka, alors ce que yo za ko yembela bato ba dialogue, o ko bombarder bato ba théorie à lokuta. O ba sente ya bato ndenge ni ba ma tata bandeko bana isanga timati. Hein? Soki oyebi no makamba koloba pona mboka te, tais-toi. Fanda kenda kolia monte kono na basanku sur place uta ezo koma gros village. Hein? Au lieu que oya koyemba jalelo o bombarder bato donc na ba information à lokuta mona été bo fandi sakaka occupation na kati ya mboka na biso. O lieu to sunga ndeko na biso Chilombo alongwa na motambo batie ye kuna na bapaya. Alors non, biso tokomi koyembela jalelo. Po ete bali ande kona biso koko tango wa kuluka mibimisa alors bakamati bakange bakati emoto. Ba responsable ezali banani ba bino ba oyo boza ba journaliste lokola ba Bosembe alias Christian na kombo ba paya. Alors ba mama tata bande ko bana isanga timati, je recommande nos pas na bande kona biso botala ye lisusu te. Azo zo mbongo na YouTube, bozo pesa ye beke azo mbongo na YouTube. Hein? Na ba information à lokuta. Alors bino boza responsable ya situation za koleka na kati yambo. Bo boycotté chaîne na ye, bo tala yango te. Alors comme ça donc azo kaka mbongo oyo. Donc ba collabo bazo pesa ye. Alors comme ça vraiment nango ba ma tata bande ko bana lisanga timati. Voilà tous on a besoin de compatriotes comme ça. Oyo baza ko galvaniser la foule. Oyo baza vraiment donc énervé na situation za koleka na kati yamboka. Nana yebite ke bapaya basimbi bapare ya leta nyonso tu na kati ya Kongo na kati ya armée batondi na kati ya armée eloko ni Monique azosala na kati ya Kongo mission des Nations Unies ezosala na Kongo ni biti na mission na bango ni na Kongo tala kutu bazwi mwaso algérienne. Vous savez que les Algériens sont les racistes plus que même Amindele. Bazui donc une Algérienne, une raciste, batie na mutu ya mission des Nations Unies na Congo. Hein? Mosani na kosala kuna. Mosala kosala kuna ezali tout simplement yako soutenir n'est-ce pas l'occupation. Ya coalition tout Rwandais na kati ya mboka na biso de pas seulement Rwandais, Ougandais, Tanzaniens. Ba ma tata bandeko. Au lieu que les journalistes ba dénoncer loko wana, ba kota na bitumba. Yako dénoncer biloko wana. Hein? Rien du tout. Bakomi na bango de koyemba ba jalelo. Hein? Lobi awa nani oyo tambo ya alias Eliezer aembi jalelo. Alors, nasima koyemba jalelo. Loko na peuple na biso ezali naïf. Aleta bango wana bakeba pesi e beki po akene na parlement ale akangi ne monoko wai. Abi na zwe loko nga na lukaki. Hein? Alors ce que comme tour na yo Bosembe alias Christian. Toko combattre yo. Nous allons te combattre. Avec un français que tu parles sans accent. Un français brut. Alors maman tata bandeko bana isanga tumati. Et sengeli to telemela bao yo surtout baza ko caresser l'occupation. Ba journaliste yon surtout baza ko caresser occupation et sengeli to telemela bango. Nous ne pouvons pas cautionner les mensonges. Les mensonges restent les mensonges. Bato yon so baza ko buka lokuta pona ko laisa bandeko na biso pongi et sengeli ko telemela bango. Ba mangombo eza ko ya pona ko lalisa bandeko na biso pongi pour que
occupation régné na kati ya mboka na biso esengeli totelemela bango. Hippolyte Kanambe c'est un Tutsi rwandais. Qu'est-ce qu'il fait na kati ya mboka na biso? Azosala na mboka na biso ni. Rubewa c'est un Tutsi rwandais, d'ailleurs il s'est proclamé qu'il est Tutsi. Azosala na mboka na biso nini? Et que bateau bakoki kotelemisa ba imboka, ce sont des journalistes. O bakopesa ba imboka information pour que ba s'énerver, ba découdre na bango. Mais bango bakomi ko caresser l'occupation ba matataba. C'est qui a de pitié. Voilà, ba matataba bandeko bana isanga thématique. Na kanisi bolandi message ya ndeko na biso oyo apesi penza donc ba matataba bandeko soki kwena mato ya moko na moko esengeli tikoyo tokoka solo pena tuka kosala mosala ya kobenga na bato oyo po esengeli koyeba yango très bien ke eloko tatanza ba punct no ba pesaka na bato ya motuya ezali mabele. Alors ko cautionner mabele na biso ndenge wana otika yango na maboko ya bapaya po ba brader yango ndenge baza ko brader yango, alors ezali inacceptable ba mama tata bande. Voilà, wana ezaki message na koyi ko pesa bino ya ndeko na biso ba mama tata mandeko na mwa commentaire na koyi ko bakisa likolo wana. Tokei soro pena tuka na Congo de toi les grands maîtres Fumumanda Nsemi. Donc les grands résistants, les grands nationalistes de tous les temps, Fumumanda Nsemi. Fumumanda Nsemi a s'adressé à peuple congolais. Alobi boy. Alobi peuple congolais, où est ton nationalisme? Wapi nationalisme na yo? Yo zoko bovandi wana bozo cautionner bapaya. Bozo yembe na bango zalelo. Ta batolo ko ba bosembo. Tana nenga ko benga Hippolyte Kanambe, Joseph Kabila Kabange. Ayo kata sonité. Mokimobimbazo tala. Nyoso wana tous alo lomba. Po bapesa yemo aposte, bapesa yemo esika, bapesa yemo ebonga, bapesa yemo mosolo. Oteka mboka likolo ya mosolo. Criminel, terroriste que tu es. Et qu'on coûte très cher. Maman, tata bandeko bana lesanga atimati. Peuple congolais. Moi, Fumumanda Nsemi, je suis un grand ancêtre bantou. Que les ancêtres bantous de l'Afrique centrale ont confié la mission d'être le leader de l'Afrique centrale de l'ère du Verseau. Comme tel, je ne peux dire que la vérité est rien que la vérité, car le Maître Jésus-Christ que vous ne connaissez pas a dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Fumumanda Nsemi alobi peuple congolais. Ngai Fumumanda Nsemi, ngai ne Fumumanda Nsemi, nazali koko ya race bantu. Oye pape en tout cas, ba koko na biso ya race bantu, na kati ya katsopa ya kati, ba pesi ngai solo pena en tout cas, mission monene ya kozala mokambi ya bana katsopa ya kati na ekeke oya kinati masa. Na yango, ngai na koiko roube bosembo kaka bosembo. Pamba te, mokonzi ya bayuda, oyo bino boyebi te, alobaki na bato ete bokoyeba bosembo pe bosembo ekokangola bino. Mais, je sais que dans votre monde des hommes impies, vous dites souvent que toute la vérité n'est pas bonne à dire, donc il faut mentir. Alors que, par mes serments d'initiation, j'ai juré devant les ancêtres de dire que la vérité. Ainsi donc, ne comptez pas sur moi pour soutenir votre mensonge. Car pour un grand ancêtre bantou comme moi, Hippolyte Kanambe s'appelle Hippolyte Kanambe. Est-ce que vous comprenez ça? Alors, le grand maître Fumumanda Nsemi alobi boy. Alobi, nayebi ya solo na bino bato ya mokili oyo ya masumu. Alors donc, bolobaka ete, en tout cas, bosembo nyonso ezali ya kolobaka na miso ya bato te.
elingi koloba esengeli kokosaka koya na plateau ya télévision okosa wana bosembe alias Christien koya na plateau ya télévision okosa bayimboka po oza na posa ya kozwa mwa eloko na oyo olingi. Alors il faut kokosa. Alors que le grand maître Fumasa wabi ngai na kata serment donc ndai na ngai ete na liboso ya bakoko babiso balunga ete na kolobaka obere bosembo. Yango wana tuka bo konte siri ngai te pona ete na koka solo pena tuka ko soutenir lokuta. Lokuta ezali moyibi ezali ndeko na ndoki. Bo konte siri ngai te pona ko soutenir lokuta. Jamais waya. Le grand maître Fumanasemi albi bo konte siri yete pona koloba ko soutenir lokuta. Pambate un grand ancêtre bantou, le Korangai, Hippolyte Kanambe, donc Kombo Naye Hippolyte Kanambe. Ce n'est pas Joseph Kabila, s'il vous plaît. Bon, c'était vraiment... Comment on peut le qualifier même? Je manque même le mot. Hein? Ou bien c'est la peur qui lui fait comme ça. Mais ce qu'on a la bobangi, fanda non andako. Kenda na basanku su fanda lia kamboto na yo mongalza lo kekele quoi encore koba quoi encore njombo quoi encore ngolo. Fanda non na basanku su kendo lia ngolo. Tika koloba. Soko koloba loba bebo sembo koloba lokutate. Hippolyte Kanambe, son nom c'est Hippolyte Kanambe. Il s'appelle Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe. S'il est rwandais, il restera rwandais. Voilà. Bosembo. Écoutez, Robert Bosembo, maman, batata bandeko. Donc, Hippolyte Kanambe. Écoutez, Robert Hippolyte Kanambe. S'il est rwandais, il restera rwandais. À moins qu'il change la nationalité et qu'il prenne la nationalité congolaise. Du moins, ce que je sais, que les Congolais sont de la race noire et les Rwandais sont aussi de la race noire. C'est donc des frères de race. Et aucun sage bantou de la trompe de Mandela que je suis ne peut encourager que les Noirs puissent s'entretuer entre eux. Donc, le grand maître Fumanase Malubi, ce qui est politique Kanambe zali rwandais, à côté de la naïka rwandais. À moins que, à quoi changer sur la nationalité naïe, à la nationalité congolaise. Mais Hippolyte Kanambe a tika ko changer nationalité te, a tika ko la nationalité congolaise te. To yebi te ndenge nini bino ba congolais, bo benga ka e congolais. To monaki moto faïlo. Azo sala interview lui. Bon, Kabila c'est un congolais, hein, donc il restera congolais. Tala français à l'okuta. Hein? Hippolyte Kanambe a cela qui demande la nationalité wapi na Congo pour que atika na congolais. Et on loba que place ne ezali na Congo. Place ne ezali na Rwanda, ezali na Congo te. Eh maman tatabano. Donc azali na nationalité congolaise te, azali na nationalité rwandaise. Bon monaki ndeko na ye Jeannette Kanambe. Alkei na parlement ya ba congolais, na miso ya ba congolais. Azolo ba ke non, ya cela qui service militaire na Tanzanie. Ok, c'est lui qui peut faire service militaire dans un pays, il fait sa nationalité en Bokawana. Si il y a une nationalité congolaise quand Absali requête n'est pas quoi vous avez nationalité congolaise wapi. Quelqu'un a commis bimisana poissana misolabino, alors bato baza ko acclamer oh qui a dit peuple fouti, peuple congolais. Te kimba malo esengeto panzango parce que koloko ba loki vraiment peuple congolais qui musika. Bama batata bandeko. Abeti na bango babo. Oli va interpréter abi mais comment?
mais yo zaki na nationalité rwandaise tanzanienne ndenge nini yo komi congolaise wape siko sala ki requête no ya kozwa nationalité donc congolaise maman tata bande ko bana esangati mate. Alors les grands maîtres de formation alobi dis-moi que je sache que je sais était ba congolais bazali ya race noire ya poso moindo ba rwandais pe aussi bazali pe ya race noire ya loposo moindo. Donc elingi koloba ke bazali ba frère de race bazali ba ndeko. Alors aucun sage bantu na lolenge oyo ya les grands maîtres ndenge ya Mandela. Alors donc akoki jamais ko encourager bato moindo bakoka ko boma na bango akoki ko encourager yango te. Or l'Occident a instrumentalisé les Tutsis pour tuer les Bantous qui sont aussi de la race noire comme eux. En ma qualité de sage Bantou, je sais que le Rwanda manque de terre tandis que la République démocratique du Congo a trop de terre. Alors, je trouve cela normal que la République démocratique du Congo puisse donner une portion de la terre aux Rwandais. Mais cela doit se faire suivant la sagesse africaine et non suivant les armes venues de l'Occident qui encouragent les Tutsis à tuer les Bantous. Est-ce que vous voyez alors donc, voilà, les grands maîtres français m'ont encouragé que Baïndo ba kwa kubuma na bango na bango. Ba Rwandais ba Congolais ba kwa kubuma na bango na ba Rwandais. Alors na yango ba mindele bango bazali ko instrumentiser ba Tutsi. Bazui ba Tutsi lokwa ba na misala pona ete ba koka ko boma solo penda en tout cas race Bantu. Oyo bango bazali ba race Bantu o bazali lolenge moko bato Baïndo lokola bango ba Tutsi. Mais na qualité na ngai ya sage Bantu na yebi ke Rwanda azako zanga mabele tandis que la République démocratique du Congo azana mabele belé. Alors à trouver yango vraiment normal que la République démocratique du Congo et quoi qu'on pesa moi eteni ya mabele et pas ya Rwanda parce que bango bazako zanga kasi yango esengele koka kosale masolo pena en tout cas na sagesse africaine et koka kosale na lolenge na biso na bokoko na biso et non na lolenge ya kozwa mindoki ya koya koboma bandeko na biso ya race Bantu et non kozwa mindoki o mindele bapesi bango pe baza ko encourager bango pona koya koboma bana ya race Bantu na kati ya mabele na bango jamais po ete bakwa kozwa mabele na biso par ruse et koyi kosala mandenge wana te bango batata bandeko. Pour piller les richesses colossales de la République démocratique du Congo, l'Occident a imposé un président rwandais au Congo. Vous le connaissez car vous savez de qui je parle. En tout cas, ces Rwandais commençaient à parler en termes de la recolonisation des Bantous. Car c'est aller à la contre de ma mission. Alors je conteste la domination rwandaise du Congo en disant le Congo au Congolais et le Rwanda au Rwandais. Voilà un vrai nationaliste. Voilà un homme qui défend son peuple. Et c'est pourquoi il faut tenir discours. Azor va konanjete. Toko konanjete opesa kombo mafa. Konanjete opesa mafa de. Konanjete opesa mafa toi. Toza kosenga commission ya 15 millions ya dollars oye bungi bayebisa biso ekendenge nini. Et ce sont ces politiciens que vous pouvez suivre devant l'occupation, un politicien qui parle comme Ekeko. Voilà un vrai politicien qu'il faut suivre, c'est lui qui vous fait la démonstration pour la récupération de notre terre. Alors les grands maîtres de formation malobi pour na copier koyiba kita ya ekolo na biso ezali ebele ba mindele ba ye ko imposer biso rwandais na mutu ya mboka na komba Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe a été imposé par mindele na mboka na biso pour na copier mboka et jusqu'à là bazo soutenir ye mama tata bando ndeko alobia moto moko na kati ya Congo na Afrique oya bomi koleka Hippolyte Kanambe te. Même moto ba bengi Saddam Hussein bomalo ko ndenge Hippolyte Kanambe bomi te.
même nani oyo Kadhafi abomi ndenge Hippolyte Kanambe abomi na mboka na biso te. Parce que Hippolyte Kanambe azali donc mwana mosala na bango baso kotika tranquillement. Monique aza ko parvenir te ko saisir ces terroristes o batie bango na mutu mboka na biso po alongo wana bazo protéger au contraire ba mama batata bandeko bana isanga mati. C'est grave. Donc voilà ba mama batata bandeko donc ba mindele ba imposer biso mo paya na mutu mboka. Député européen lobaki yango abike tozwaki moto wana totia na mutu mboka po te aider bango po ba piller mboka. Et donc voilà, situation tozana ngo vraiment ezali très catastrophique. Donc voilà, ndere bato va imposer biso Rwandais wana na mutu ya mboka bana tata ndeko bana isanga timati. Boyebi makambo oyo naza koloba. Le grand maître informancé malobi en tout cas ba Rwandais wana ba komi koloba bi que non et singeli siko auto recoloniser race bantu. Ba recoloniser biso etala tilombake ko pesa bango beki po te ba recoloniser biso parce que y a bala mwasi ya rwandaise ba mama batata bandeko abana mwasi ya tuti rwandaise alors donc a pesa ba bokilo na ebeki po ba ya ba recoloniser biso. Alors bo sembe un journaliste au lieu de dénoncer ça ya kominde kolomba kaka lokola ndeko na ye oyo azalaki gouverneur na Équateur. Comment il s'appelle même maman tata bandeko bana isi bazaka bato ya race moko maman tata bandeko bana lisanga atimati oyo abe oyo alingaka kobuma Mobutu asimbisa etushi maman tata bandeko bana lisanga atimati donc voilà bango bakomi kosolo babi que non esengeli to recoloniser la race bantu to comme ça bango bana misala na biso. Alors les grands maîtres informations ont dit, mais c'était aller à la contre de ma mission. Et pas en tout cas, naza ko contester domination ya ba Rwandais na kati ya Congo. Et pas na lobby qui esengeli Congo ezala au Congolais et le Rwanda au Rwandais. Congo au Congolais, Rwanda au Rwandais. Yango bino slogan yo boko tiamo na minoko na bino te. Bama tata bandeko bana isanga timati yango ko loka o ba loki bino ezandenge nini. C'était donc une position nationaliste que j'ai prise et tous les nationalistes congolais devraient être contents de moi. Malheureusement, j'ai été abandonné à mon triste sort. Donc position oh les grands maîtres fondation mazwaki pe azui tilelo ezali position nyos ya ba nationaliste nyos congolais. Donc esengeli nécessairement kozala content ina esengo na les grands maîtres fondana semi. Mais malheureusement donc ba congolais sans esprit patriotique, sans esprit nationaliste ba abandonner les grands maîtres fondana semi na sort na emoko. Mais quand on m'a fait la guerre, on refuse de me soutenir. Seuls m'ont soutenu la mystique Congo et les adeptes de Burundi à Congo. Bapaya baye ko sala bitumba na les grands maîtres na kati ya palais royal na ye. Sans couverture médiatique, silence radio. Mais finalement, vous voulez quoi? Bolinga bato bazo konsabino. Talande boko yebi boko mi koyembela nani Chilombo Jalelo. Pendant que Chilombo a na pouvoir te. Chilombo yebi consciemment que aza na pouvoir te. Ana pouvoir te. Aza kolanda même constitution en mboka yango te. Constitution elobi boye aza kolanda yango te. Yazo landa de deal oyo bango basala na Hippolyte Kanambe. C'est ça ce qui lui suit. Alors un journaliste aza mosana ezali ko dénoncer babiloko wana. Et non ko koma architecte ya jalelo lokola babosembe alias chrétien. Un foutard. Un vrai nationaliste à Kolanda Makambo, le grand maître Fumana, c'est un vrai nationaliste, c'est lui qui aime vraiment ce pays-là. À Kolanda Makambo, le grand maître Fumana, c'est Mazakoloba. Ataz à l'andekonoaz à l'andekonote. Ataz à la tribune à la tribune à Ote. Et Sengei Kolanda,
parce que aza koloba makambo oyo ya bosembo mpona kokangola mboka na biso. Sikoyo yo kozala okoyina ye, il faut zala zoba ba tata bandeko, il faut zala un cafard, il faut zala un race de vipère pour que na koyina moto aza kolobela bino makambo ya bolingo ya mabeye na bino mpona ko défendre yango. Mais okomona bango na ba télévision na bango na ba radio na bango ba koloba te, silence radio. Alors donc voilà ba tata bandeko, ba pa ya ba ekosala bitumba na kati ya palais royal, ba soutenir yete celle kaka mystique Congo, ba koko na biso balonga pe na ba defte ya bundu ya Congo, ba soutenir le grand maître Fuma Dansé. Et pourtant abundeli bango pe aza ko bundela bango. On a tout raconté du mal sur moi. Après ma résurrection des morts, j'ai constaté que mon palais royal a été pillé. Toutes les portes emportées, les matelas, les portes en aluminium emportées, mes 4 véhicules brûlés, même à manger, j'en avais plus. Alors, bah raconter ma bêtise, ma kamalo kuta sur le grand maître Fuma Dansé. Nasima ya résurrection na ye, nabawa. Alors donc, aïko constater que ndako na ye, ba pia ba yiba nyoso. Donc ba porte nyoso tu ba zwa yango, ba matela nyoso tu ba zwa yango, ba porte aluminium ba zwa yango, ba yiba yango. Mitukane mi newe zalaka wana ba tumba yango, meme biloko ya kolia aza nango lisusu te. J'ai alors demandé au peuple congolais de me venir au secours. Jusqu'à ce jour, des Batetela m'ont aidé, à savoir Olenga Nkoy et son petit frère Emery Okuzi. Mais les Congolais sont restés silencieux devant le cri de détresse que j'ai lancé. Non, les Congolais ont refusé de me secourir, moi qui prends tous les risques pour sauver ce pays d'action coloniale tout rwandais. Alors, na sali demande, na sengi, solo pena en tout cas na peuple congolais, bako wakoya au secours na ngai. Tikino lelo, kaka batetela mibale, oyo basungi ngai. Olenga Nkoy, pena leki na ye, Okunzi alias Emery. Kasi ba congolais yon surtout batikali kimia, devant cri à détresse, oyo nga na sili ko lancer. Te ba congolais ba boy solo penda koya kosunga ngai oyo papi ngai naza kozwa ba risque monene oyo pona ete toko wa kobikisa mboka na biso oyo ekoti solo penda na kokonza na batuti rwandais. Bongo bemba yo mutu za na mbongo ebele. Le grand maître Fuma Dansé ma soutenaki yo na campagne électorale. Sikoyo aza ko lancer détresse. Oyoki yango to oyoki te. Yo pe okoma na yo solo pena en tout cas mwana mosala Hippolyte Kanambe. Bemba. Tango zaki na prison le grand maître Fuma Dansé maza ko défendre yo. Aza ko koma ba Congolais to pona ko défendre yo. Obimi na prison otikali ko kena ko tala ete l'égoïste. Motema mabe. Tala bateau baza ko mériter sentiment baba tata bandeko. Hein? Sans reconnaissance. Baba tata bandeko bana isangati mati. Seulement Olenga Nkoy na Okuzi bato bakeko sunga le grand maître Fuma Dansé. Et vous autres, botikali silencieux. Calme, bozozela. Ye moka sala mosala ko kangola mboka. Mais Nzambe asala ke pa bato bazali ko sala. Mais bino bozozela olo bakaki ondo Nzambe akosala. Nzambe akosala ndenge nini pendant ka sala apesa biso mboka. Et sengeli biso to benga na batuti rwandais oyo bazo akoya na makanisi ya ko récupérer ma ko zwa ko yiba mabele na biso. Hein? Vous croyez que en se défendant pour que ba yiba mabele na biso te, Nzambe akokondane biso? Akokondane biso te parce qu'il nous a donné la terre. Et sengeli biso to récupérer mabele na biso. On Nzambe akosala to mwana ka ba oyo ba bato pambala kola ba gefa. On Nzambe akotika biso te akosala. Mais Nzambe asasala, apesa biso mabele, apesi biso pe possession ya mabele.
Et Seigneur, ce qu'on biso tous en possession, ma belle, na biso. Akoya na ba prière na ye pola wana ono tata Nzambe dotiki ma belle Congo na maboko na yo. Voilà un fainéant, paresseux, un paresseux. Baba tata bande ko bana isanga timati. Le grand maître fuma sa ma poussa na lobi. Alobi boy. Donc je n'ai plus de véhicule et personne ne m'a aidé, ni la diaspora, ni la population. C'est comme cela que vous découragez les nationalistes qui se donnent corps et âme pour sauver votre pays. En tout cas, donc, abi naza sous mutukate. Moto moko te na diaspora aye kosunga ngai. Même pas population baza na kati ya mboka eloko te. Alors, eza penandeng wana bino musa eza penandeng wana ndenge bo décourageaka solo pena ba nationaliste oyo baza komi pesa solo pesa nzoto mobimba na elimo pona kobikisa ba ndeko na biso na kati ya mboka. Mais les Congolais sont trop mauvais. Balingi na bango kaka distraction. Moto aza ko se battre pour na ko dénoncer solo en tout cas l'occupation ya mboka na biso. Ils prennent des risques sur le terrain. Pas de Ngwanda qui prennent rien comme des risques baza na mboka bapaya. Pas biso toza ko zo risque tête toza na mboka bapaya. Mais moto aza sur le terrain aza ko prendre le risque pour na ko dénoncer donc l'occupation, ko dénoncer l'occupation ya mboka na biso. Ils prennent tous les risques nécessaires. Alors toza ko porter aide était na moto wana. Nous sommes vraiment des salopards. Nous sommes des salopards. Alors le grand maître Fumase wa Poussarabi, actuellement l'esprit en moi me dit ceci. Les Baswahili se réunissent et disent Mutuyango a changé na yete. Il faut tout attaquer les sous-sous. Mais les Baswahili sont des nationalistes congolais ou des traîtres congolais. En tout cas, si les Baswahili trouvent normal pour la recolonisation rwandaise du Congo, alors qu'ils sachent qu'il y a des vrais Congolais qui sont contre cette recolonisation. En ce moment-là, nous respectons leur opinion. Alors, à leur tour, qu'ils respectent aussi notre opinion, qui ne veut pas la recolonisation rwandaise du Congo. Mani video baswai. Abi, le grand maître Fumase malobi, le loyo elimo mosantu ezali koloba na ngai boy. Elobi, baswahili baza ko sangana pe baza koloba boy. Balobi, moto yango a changé na ye kaka te. Alors, il faut tout attaquer ye lisusu. Alors, na yango, soki baswahili bazali ba nationaliste congolais ou bien baza ba traître congolais. En tout cas, soki baswahili bazo mona yango normal ke mboka na biso eza recoloniser na ba rwandais, alors esengeli bakwa koyeba ete ba vrai nationaliste congolais o bazali contre cette recolonisation bazali. À ce moment-là, alors tu ko respecter en tout cas opinion na bango. Alors na tango wana bango pe esengeli ba respecter opinion na biso. Bama batata bandeko oyo ezali koloba ete tolingi recolonisation ya barwandais te awa na kati ya mboka na biso. Tolingi yango te. Biso babopele bobala. Tolingi recolonisation rwandaise te na mboka na biso. Au moins babosembe ba traître bango wana. Alors bandimi recolonisation bakenda ko recoloniser bango na basankusu. Mais nous ne voulons pas. Parce que nous voulons notre honneur. Donc, essayer de combattre bango bamata. Pour utiliser tous les moyens nécessaires à disposition de la biso pour combattre bango bisango libana. Essayer babima na mboka na biso. La coalition tout rwandaise doit sortir babima. Babima. Bazonge pas na bango bamata. Alors, les grands maîtres de formation malobi, puisque les Baswahili sont pour la recolonisation rwandaise du Congo, alors qui quitte l'espace, donc qui quitte l'espace du Congo central
et rentrer là où se trouve leur terre pour se faire dominer et coloniser par les Rwandais. Lokola bango ba Swahili balingi ba dominer bango na batuti Rwandais la coalition tuti parce que basali coalition na bango baza na Uganda, baza na Tanzania, Burundi na Rwanda, donc basali coalition na bango pona ko dominer la race batu. Lokola ba Swahili bango babi ke bon batikala na domination ya batuti Rwandais, la coalition ya batuti, alors esengeli balongwa na Congo central bakende pa na bango comme ça bakenda kondima domination ya batuti ya coalition tuti rwandaise, burundais, ougandais, tanzanienne, bakende kuna babima na Congo central, bakende babima na Équateur, babima bana kanga ngenge, bana bamongo, bana bangombe, bana ya Équateur mobima botelema ko bimisa bato na isenge babima ko bimisa bango, ils doivent sortir, quitter les terres de nos ancêtres. Et ko benga na Bosembe alias Christien, c'est un collabo. Il doit sortir la terre ya bakoko na biso. Akima na wasan kuzute. Je demandais de l'aide aux Congolais et ceux qui disent soutien à Nemanda Nsemi n'ont pas bougé. Ils attendent que par ses propres forces, Nemanda Nsemi accède quelque part pour qu'ils viennent dire diaspora. En tout cas, à cette diaspora qui ne m'a jamais soutenu, je répondrai avec fermeté dehors. Alors, nasenga ki sorope, nasengi aide, lisungi, na ba Congolais, na ba oyo bazali kolobake, soutien à Nemanda Nsemi, hein? Bango surtout ba bougete. Soutien à Nemanda Nsemi ya ba bande konabiso bitini, ya ba mbuta bitini, ya ba Yamanika, ya ba mbuta Kilembe, ya mbuta Duki Diakanda, hein? Bango wana ba soutien à Nemanda Nsemi. Rien. Bakangi na bango maboko. Bakanga kutu site. Et fonctionnera ici ou te. Hein? Et fonctionnera ici ou te bakanga site. Bama tata bande ko bana isanga tumati. Bakimi ko sunga les grands maîtres Nemanda Nsemi. Quoi? Mwana na mwana bendana. C'est pitié, bama tata bande ko bana isanga tumati. Mais vous avez créé donc site nabino pour nous soutenir les grands maîtres de Nemanda Nsemi n'a pas si ton esengo. Alors Bokimi, vous avez comment on a insulté. Alors donc les grands maîtres de Nemanda Nsemi, donc alobi, vous avez causé la soro pendant ye asabunda na makasi na ye moko, tango kokoma quelque part na isika songolo. Alors bokoya lisusu koya ko loba ete biso tozali diaspora. Tozali diaspora. Alors, diaspora oyo. Et tikara sora pena ko sungangai. Atamba la mokote. Na tango wana ko répondre bino. Bima! La sagesse qu'on enseigne. Kutuna di lambwa. Kutia bulu akuni. Ingeta. Ibobo. Ibobo. Voilà. Mama batata bande ko bana isanga timati. Congo Dieu écrit par les grands maîtres Nemanda Nsemi. Message à les grands maîtres Nemanda Nsemi au peuple congolais nationaliste. Alobi à s'adresser à ba peuple congolais collaboté, le collabo sembe. Le peuple congolais collabo traître. Le collabo sembe à s'adresser à peuple congolais nationaliste. Ba o bazana amuru ya mabele bazali. O bazo sala compromis na ba paya o baza ko bebisa mabele na biso. Bazali ba mama tata bandeko. Bazali. O baza ko bunda. Hein? O balingi humiliation wana te. Mais babo sembe bazo trouver normal humiliation wana. Mama tata bandeko. Tout le monde doit combattre cet individu. Il doit cesser de parler. Au moni moto babengi tamboyele c'est les airs. Bon banda ko landa yawa bozo landa yawa. Tozo ebisa bino que c'est un traître.
bozo landa e kaka lelo esenge bomo na kaka na miso na poisa ndenge azali traître aluki eloko oyo azwaki alukaki azwi yango ye wana avandi na ye azozwa mbongo na ye ya kidepute ya kikolabo c'est fini tokomi wapesaka su te bomoni yango ntango toza koalerte bino bozoyoka te matoyi mambongi na bino kaka bakosa bino lokola ndenge babinzamizami bakosaka bino bolingi kaka bato nyonso tu bakosa bino esiko bozokanisa ondire ke porte ya sortie eza kuna oke baza kobenda bino bokɔta mpo bakanga bino bakosa bino na libulu esika oyo porte ya sortie ezali secours ezali esika tokobima boza réticent mpo na kokende esika porte ya kobima ezali epai ya le grand maître Fumwa Dansemi nde porte ya sortie esengeli totia beki mpo tobima na libulu. Il est le seul qui dénonce sur le terrain, il est le seul qui parle sur le terrain, qui attaque ces étrangers, ces bapaya oyo baza kobebisa kobrade mboka na biso ya matata bando. Alors donc les nationalistes congolais, ba vrai nationalistes congolais esengeli kopesa ye beki pote akoka so pena kosala mosala wana proprement dit ya libération ya mboka na biso ya matata bando. Voilà en gros maito memela ki bino solo pena en tout cas l'après-midi ya lelo yango na matata bandeko. Donc tukutana na bino balasima vous avez toujours branché sur Congo Bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumwa Dansemi et bénisse la République fédérale du Congo. Oh, Tata Nzambia Mukutulendo, Kalambeto Mana Afrika, Asi Diluye Malema, Yambudanki Tata, Gatuvo Yamutafila Kana, Vota Kuteka Nimata, Visa Watululoka, Visa Watulilandefi, Visa Watulukisa, Kani Afrika, Enamu Pasika, Tata Nzambia, Tusila Levo, Mukimbawu, Yamukimba, Yamasumukanda Diakonga Kapola, Makondo Londe Mokolo Muzai. Maikwa musumanga mumbandu zanso Mairitilanga tenyero mkyati Wenda mose baza kongo detidila Wenda mumabata detidila Wenda kukavinge kongo detidila Tata Zambia Congo dimbadilo geto Masumu wale mukila kata Kana bombe na mawaki kutute Kana bombe na madombe konsukala Neti kulo wado wale kukila mo Mungu deti vindumu kanga vabonde Deti mawazala kwa mani munade Kanipasiza nisi vyokele kiteso Tata bandila pasiza mungu wangu Wenda mose baza kongo detidila Wenda mumabaka detidila Wenda tukabini kongo detidila Tazambia mungu dimbadiliketo Masumu matomale mukila kata Kana kumbe na mawaki kutupe Kana kumbe na madombe konsukala Nati kulomba doane kukila mo Uwa menga weti kubanga kukongo Uwa mantanga mubumba wena pe Nyamyo neti dilanga wa kongo Tata bana kongo kulusu ya lunga Wenda mose baza kongo detidila
Wenda mumabata ketibila wenda kukabini kono ketibila Natazamia Mungu nibajiluketo Masomo makomale mbukila kata Kana fuke na mawaki kutuke Kana fuke na matombe kosukala Natikulomba wale mbukila mo Tafutu muna komo kuchabafa Yenze gansigama mekikole Twanisa kongo vajandu kya kitino Mokitima medo mina mumakana Wenda musibaza kongo yetibila Wenda mungabata yetibila Wenda kukadini kongo yetibila Natazamia Mungu nibajiluketo Masumu matomale mbukila kata Kana fuke na mawaki kutuke Kana fuke na matombe kosukala Natikulomba wale mbukila mo Gavana tadikova sunambangeni tadidilendi kuvuka Ndugu lukakati lombeleko neta tanzami katiki watufanga batutu ya Afrika Yenge mpa watufana ntutu emi Ndungulu kabana Afrika